Nandimaka Yesu pona pengwa na 2020 t. Nandimaka Yesu pona dépasser vers 2020. N'a dépassé 100. Bien aimé, même avion. Ceux qui ont avion, ils ont tepa. C'est qu'à matité. Ceux qui ont mati n'a qu'on dit mon tepa. T'es n'est pas tout sur tepa. Kangaina yemba Yesu zamalamu uzamalamu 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 uzama tikangana yemba tikangana yemba Yesu zamalamu tikangana yemba tikangana yemba Yesu zamalamu uzamalamu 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 tikanga ina tatola koloza malamu tikanga ina sanjola yawe koloza malamu uzamalamu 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 uzama tikanga na yemba tikanga yemba Yesu zamalamu tikanga na yemba tikanga yemba Yesu zamalamu uzamalamu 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 pona pokwa ya lelo yawe koloza malamu otambwisa bomoi nanga seyo yawe yoza malamu elikia ya vi nanga yawe koloza malamu mobateli mobombiseyo yawe koloza malamu uzamalamu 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 uzama tikanga na yemba tikanga yemba Yesu zamalamu tikanga na yemba yemba yo Yesu zamalamu uzamalamu uzamalamu bien-aimé Yesu azamalamu oyo asangisi biso lisusu na pokwa lelo tikanga na yemba esika nyonso tozali aza malamu bolingo na ye ezolongwa te likola bomoi na biso bolingo na ye ezolongwa te likola bavi na biso yango tolingi tokomisa ye lisusu na grâce mpe ngolu apesi biso sumokola na pokwa lelo toye lisusu kotombola ye mpona bolamu na ye mpona bolingo na ye mpona makasi na ye ndenge abateli biso lisusu yango tolingi tobondela elongo na ndeko nyonso ozolanda biso na moma oyo na bisika nyonso oza yango tolingi tobondela na moma oyo éternel Dieu toye liboso na yo mokonzi tolingi tokumisa kombo na yo tolingi totombola yo nzambe na moma oyo yoka libondeli na biso yamba biso lisu na présence na yo Seigneur kamba biso Yesu kobanda na biso pe kosukisa na présence na yo yo régner na katikati na biso bobibelobi na biso bisika yo régner kezaka absence totale ya diable yango tobeleli présence na yo na kati na biso na kombo na Yesu Kristo oui bien-aimé bisika ozolanda biso tozokumisa sikoyo Nzambe tozobisa Nzambe ezwa lokumu oza malamu na vi na nga Nzambe aza malamu mpona bomoi na yo Nzambe aza malamu mpona libota na yo Nzambe aza malamu mpona famille na yo mpona santé na yo tala bolamu Nzambe bakoki komesika yango te na vi na yo oyo Nzambe asala na bomoi na yo eza na moko te na sa mokili ya moto akoki kosala ngo eza na moto moko te akoki kosalela bolamu Nzambe asala yango lokola aza malamu tobanda kokumisa na moma oyo toyebise Yesu kumisama na yo mpona bolamu tosala na bomoi na nga toyebise Yesu kumisama mpona bolamu tosala na sante na nga tobondeli bisika tozwami o Yawe
tokumisi kombo na yo mpona bolamu na yo. Bible ebisi biso la bonté et la miséricorde de Dieu se renouvelle chaque matin. Oh Yesu, soki tokomi na pokwa lelo eza mpona bolamu na yo. Oyo elambukaki bango na biso na ntongo. Oh nkolo, kombo na yo ekumisama mosantu. Yesu, kombo na yo ekumisama na moma oyo, na makasi, na nguya mpe na nkembo osaleli biso. Tokumisi yo lisusu Seigneur. Toye lisusu na présence na yo. Toye lisusu na présence na yo. Bible ezobisa biso zoloba ete evoque-moi je te répondrai. Tozobelela yo mpona kokumisa yo nzambe. Na moma oyo toye na bisika oyo tolingi yokumisama. Yambo tosala nyonso. Yambo opambola biso. Yambo tosala nyonso Yesu tombwamana. Soki yo tombwami nde okosala oyo mitema na biso ezose. Tokumisi kombo na yo na moma oyo Seigneur. Tokumisi kombo na yo na moma oyo Yawe. Totongoli kombo na yo Yesu. Tosanjoli kombo na yo Yesu. Meme tozobisa Nzambe tombwama na situation ezotungisa bomoi na nga. Ozobisa Nzambe na tombolo likolo ba problème na nga. Ozobisa Nzambe na tombolo likolo santé na nga. Ozobisa Nzambe na tombolo likolo bomoi na nga. Ozobisa Nzambe na tomboli yo likolo libota na nga. Sokoza na problème ozobondele longo na biso. Ozotombola Nzambe longo na biso kobisa nkolo tombwama na yo. Yesu tombwama, Yesu tombwama. Bana Israël na kata Egypte bitumba ezokwelela bango me baza na besoin maboko ya Moïse ezala likolo. Ya biso Moïse eza Yesu. Toyebisa ye kombo na yo tombwama. Soki kombo na ye tombwami nda kosala nyonso koyi kozala nango besoin. Yango tozobondela ta kombo na Yesu Kristo. Tombwama na yo Seigneur. Tombwama na yo Nzambe na bomoi na biso. Yesu tombwama likolo makambo ya bomoi na biso. Tombwama likolo molimo na nga. Tombwama na yo likolo molimo na nga Nzambe. Otika te molimo na yo tombola yo na moma oyo. Parce que soki na tomboli yo na nzoto na nga, nzoto na nga ekozala na dor, ekotika na poussière na pasi. Mais soki na tomboli yo na molimo na nga, molimo na nga ekosala ngeto bisika oyo ozali Nzambe. Oh nkolo, tombwama na yo Yawe, tombwama na yo Yesu, tombwama na yo Yesu. Bolingo ya motema na ngai, bolingo ya motema kolo yo nde bolingo ya motema na ngai, bolingo ya motema eza na mojiste moko te na sango kila koyebisala Nzambe sa biso. Toye na présence ya Nzambe. Biso na bino toza na présence ya Nzambe na moma oyo. Mais attitude na biso liboso ya Nzambe eza ndenge. Est-ce que Nzambe tozokumbamela aza na esiko na biso to na mawa na biso? Aza na kanda to na nini? Attitude ya Nzambe na présence na biso eza nini? Yango na moma oyo tolingi toprofite elongo koyebisa Nzambe toyebi attitude na yo te likolo na biso. Peut-être ndenge tozwi grâce kozala na poko ya misu ntongo tokomona te. Mais tokomona ntongo soko oyo oyokeli biso mawa. Koyebisa Nzambe kita mawa na bomoi na biso. Kita mawa na yo na vie na biso. Nzambe yokelanga mawa. Tobondeli na kombo na Yesu. Kolo eza yo Yawe, bolingo motema, eza yo Yawe, bolingo motema, osatu eza akutani na yo Yawe na mama oyo bolingo motema, eza yo Yawe, bolingo motema, yo nde bolingo ya motema, bolingo motema, osilisa bokono na baye badeklara bango bazengi na bolingo motema, opesa bana na bikomba mpona mboka na yo ekombaza te, bolingo motema,
Yahweh, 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 Yahweh. Bolingwa motema, bolo esayo, Yahweh, Yahweh, bolingwa motema. Sokotitaka pokutana na Moïse. Ibia basatu esayo, Yahweh. Bolingwa motema. Bolingwa motema. Yahweh, bolingwa motema. Bolingo ya motema, bolingwa motema, bolingwa motema, Bibelobina mukana na Hébreu chapitre 9. Soki makila na Yesu sopana kiteme bolimisa masumu linga kozala ti. Yango na moma oyo tozobisa makila na Yesu epetola moma na biso. Makila na Yesu sanctifié biso. Tolingi toyoka liloba na ye. Mais avant tout toza dinite. Yesu makila na ye petola biso. Makila na ye sanctifié biso. Tobondeli na kombo na Yesu Kristo. Bolingwa motema, Napetola manzambe na makila na yo. Napetola manzambe na makila na yo. Osana bolingo nyonso oyo papa koki kopesa makila ya talo. Makila ya talo. Makila ya talo. Osana sanctifié bomo enanga. Makila na ye purifié nga. Makila na ye sanctifié nga. Yahweh, bolingwa motema. Yahweh, bolingwa motema. Internet Dieu, tolingi toyoka liloba na yo. Moko taloba na mokili lokola yo. Liloba na yo esala mokili ezala. Esala banyama, esala nyonso ya mokili. Soki tozomi koza grâce à liloba na yo. Tobondeli na moma oyo lobela biso. Mitema na biso esimba okolobela biso na pokwa lelo. Mpe totia yango na misala Seigneur. Na kombo na Yesu Kristo. Wana ntango tozobenga papa na biso ya koteya biso maloba na Nzambe. Bisika tozali biso nyonso tozobetela Nzambe maboko. Nzambe azwa lokumu. Merci. Tikato kumisa kombo na Yesu. Yo oyo tombwama koleka nyonso ekoki kotombwama. Yo oyo zalisaka po yo moko zala. Yo oyo pesaka kimia na mitema po yo moko komono kimia. Tika kombo na yo tombwama lisusu mo centre Israël. Merci de me permettre tout le monde lisusu poko lelo. Ezana makasi ya mutu moko te. Ezana bozu ya mutu moko te. To bozangi. Mais ezana bolingo na yo. Permettre que liloba na yo ya poko lelo et consoler mitema. Et puis ça biso sous courage à avancer na œuvre oyo. Pambola bande konyos ba vandi liboso ya biteno la pour notre Dieu liboso ya ba télévision pour la polanda biso. Pourquoi le pe sa mela biso pe memela biso kimia. Na kombo na Yesu to bonde libongo. Amen. To beteli Yesu mabo bisika to zali. Pesi mbote na bandeko nyonso bazolanda biso na mabota na bandaku na bisika nyonso bozwami tika Nzambe na biso apambola bino Nzambe apambola lisusu poko ya lelo otozwi susu libaku poto te ya maloba na Nzambe epesa mela biso ka oyo uti na lola poto kabola na se ya moi makasi na biso ezaka ka yemoko Nzambe oyo permettre to mona lisusu poko ya lelo toni to partager te moko na poko ya lelo ya moto partager tika to remercier Nzambe wa sali ke na ba temps difficile na ba moment ya épreuve oyo monde entier mabota nyonso ezoleka bamso bazoleka ba épreuve ya ba maladie bamso bazoleka ba épreuve ya nzala bamso bazoleka ba épreuve ya bokauki bamso bazoleka ba épreuve même ya chômage mais tozo continuer kozala na bomoy Nzamba pambola bino Nzamba tombwama
Pe merci na bande nyonso yo bazo ko accompagner biso. Merci na équipe ya presse, merci na direction ya de la foi TV, merci na bana nyonso nazana bino na kati ya isika. Merci na bande nyonso bazwi temps na bango ya kolanda biso. Ezaka ka kolanda biso pa matin ko kape ko zo atteindre ko sala makamusus, mais liloba oyo pesi yango tina. Tika nzamba pambola yo. To partager thème oyo. Je crois j'ai dû l'équipe bolanda ki biso. Tu partages qui thème moko ezalaki à l'exemple des rites. Tu as kolobela makambo etali bomo ya rites, mais rites tant que tozomona rites, tozomona vie à église, tozomona mwasi oyo ya mopaya. Ayoko zwa récompense, ayoko zala, ayoko landa Naomi pour ya ko bénéficier ndenge moko na libota ya Naomi. Tant que tozomona rites, rites azo présenter corps de Christ, rites azo présenter église. Parce que l'église ezo bénéficier na présence ya Yesu oyo azwi biso lokoti biso ya mbotango aye pa na ye na libota na ye Bible il est venu c'est les siens ne l'ont pas réussi biso bari to yambie biso barahab to yambie c'est pourquoi to teyaki l'exemple des rites na pourquoi le loto to partager thème oyo la récompense des rites. Nous allons continuer à la vie à rite parce que tu as côté à rite bon côté sans nous retrouver. Pourquoi exemple à rite parce que quand on le battre qui exemple à rite tu as ka bongo et si ka bongo te l'exemple à rite tozo banda to banda qui na bandeli à rite ndenga tambola kina Naomi mais to ko suka kana nzela te il faut to kendo ko suka place tozo suki c'est là pour quoi le lopo na koloba que rite azala qui récompenser ceux qui tozo travailler pour un jour tozo la récompenser. Ceux qui t'ont dit to finga na musala oyo pour un jour tous à la récompenser. Ceux qui t'ont dit ba humiliation t'ont subir ba coup musus oyo tous a dini dangote ezaka ka pour un jour tous à la récompenser. C'est pour dire que mutu nyonso azola nanga en tant que chrétien, en tant que mwana na nzambe étape nyonso zo traverser na sa moi ezana lifuti na yango. La foi a son salaire. La confiance a son salaire, l'espoir a son salaire, la détermination pèse à la salaire na yango. C'est pourquoi tout le monde makambo etali la récompense des rites. Les fouti ou rite azwaki. Ce qui rite azwaki le fouti. Ngape nazo ndima ke ngape na kozwa le fouti na nzela Yesu oyo. Yesu nazo landa je serai récompensé. D'ailleurs ma combien lobby na ba nyonso tamu Pierre azotu na question. Alobi voici nous avons tout quitté. Nous avons laissé nos femmes. Totiki ba boti na biso, totiki nyonso to landi yo. Tindenge tozolanda yo to yebi même pas to nous retrouver ndenge nini Yesu ayebisie na ba nyonso moko te akotika libota na ya landanga azanga kozwa lifuti na sa moi bokozwa au centriple pe na éternité na lola bokozwa vie éternelle. C'est pourquoi to loba makambo etali la récompense des rites na zondi make mutu nyonso ndimi Yesu lokola mokonzi pe obiki spe azolanda ye na motema moko akozwa lifuti. Les foot ezali, les foot eza pour na mutu nyonso. Bible lobi il y a une récompense pour tes œuvres. Les foot eza pour na mutu nyonso. Ce qui rita futa makanga pe na ko futama. Ce qui Abraham futa makanga pe na ko futama. Bible lobi bazoye bisa Yesu na makambo etali salaire. Moko lobi tokozwa nini? Yesu zo pesa exemple lobi engager mosali moko na 8 heures. Patron moko engager mosali moko na 8 heures. Ayoko engagé mususu na 12 heures. Engagé mususu na 16 heures. Mususu engagé na 18 heures mais il faut futa na 19 heures. Tango azo futa apesi bango nyonso salaire moko. Est-ce que c'est injustice? Est-ce que patron oyo ayeba ki passe oyo mona ki te banda 8 heures. Oyo bangajaki ki na 8 heures Abraham. Oyo bangajaki ki na 12 heures bakoka ko engager Jérémie. Oyo bangajaki ki na ba 16 heures ezalaki ba apôtre Paul. Biso tozo engagé na ba 18 heures mais tozo biso nyonso éternité. Biso nyonso il faut to kota lola parce que tozo mériter na makambo wana. Biso nyonso to yambi Yesu il faut to mériter na récompense. Biso nyonso tozo landa Yesu tozo mériter récompense. Nazo senga ke Nzambe asalongolu na pasi ozomona na makambo na ye. Na bisiko tcholami pona makambo na ye un jour apesa son récompense. Tika nde kona biso frère trésor soki akozala prêt à atangela biso Bible, atangela biso livre Yarit chapitre 2 verset 5 à 13. Tant que atangela biso Yarit chapitre 2 verset 5 à 13. Après préparer Périt chapitre 3 verset 7 à 10. Donc deux versets vont permettre de développer du loba et après quoi y a le lot. Mais je crois ce qui rit azala qui récompensé tant qu'on a commandoté yaka.
Ce qui va le dire, exemple, récompense à rite, yo va récompense à combo na yo. Remplacer combo na yo na place à récompense. Si vous avez la biso, ce que vous avez possible, ce qui frère Mardoché pas après, à quoi vous avez la biso yango, à quoi vous avez la biso, livre et rite, chapitre 2, verset 5. Verset 5 à 13. Tant que vous avez récompense à rite. Chapitre 2, verset 5 à 13. Chapitre 2, verset 5 à 13. Chapitre 2, verset 5. Totangi. Amen. Boaz dit à son serviteur chargé de surveiller. Boaz a yebisi mosali na ye. Oyo azalaki chargé ya ko surveiller ka ba ouvrier basali. À qui est cette jeune femme? Mwana mwasi oyo aza ya nani pe awuti wapi? Le serviteur chargé de surveiller le moissonneur répondit. Serviteur mosali oyo azalaki chargé ya ko surveiller ba moissonneur. Bien aimé na musala to sala to na surveillant. Tokolobela ngo après makambo etali nani azo surveiller musala oyo parce que yende mutu akopesa rapport et pas ya mutu ya monaki okokota na bilanga. Mokolo kota kana bilanga ezana mutu enregistra kayo. Même si yo moko miye bagatenga na kota na makambo nzambe est-ce que nzamba yebinga kotuna teka yebi yo parce que mokolo bandaka na yo mokile ezalaka te. Bitumba oyo zokuta ezalaka te mokolo yo bandaka bitumba makambo nzambe. C'est que ezana mutu enregistra avant yo zalare o zala lelo oyo zali. Na lingi mutu moko aloba na sa motema na epa simba motema aloba nzamba yebinga. Parce que ezana mutu a surveiller kama kamuna salaka. Koyemba na yemba ezana mutu a surveiller kango. Papa molimo pasteur mosali nyoso o azali boso na yo. Akoka ko bosa na ke yo za ozo yemba. Mais même na ndako so ozo yemba. Nga pasteur na ko yo te yo zo yemba mais ezana mutu azo enregistrer. Enregistrement ya solo sala makana mutu a 6 millions so kombone molimo centre. Tangela biso frère. Les serviteurs chargés du service des moissonneurs répondit. Mosali alobi ayanoli. C'est une jeune femme moabite qui est revenue avec Naomi du pays de Moab. Ezali mwana mwasi oyo ya Moabite aza mopaya ayaki na Naomi na mboka Moab. Elle a dit permettez-moi donc de déclarer. Ayebisi biso totika ye abuka aya kobuka. De ramasser des épis entre les gens. Lokotaka mbuma oyo ezotikala. Sima na biso. Derrière les moissonneurs. Azolanda ka biso tozobuka oyo ezotikala ya lokotaka na ye. Et depuis son arrivée ce matin jusqu'à présent. Banda koya na ya yaki, banda nazo observer ye, banda nazo tala ye, banda yaki na bilanga oyo. Elle est restée debout. Atikali ya kotelema. Merci. Place wana. Atikali ya kotelema. Soko zotanga Bible longo na biso souligner place wana banda ikotaki na bilanga za ya kotelema. Et ne s'est reposé qu'aucun moment. Apemaki kaka muke. Na ngonga moko nde apemaki. Mais soki te azaka ya kotelema na bilanga. Boaz dit à Ruth. Boaz ayebisi Ruth. Écoute ma fille. Yoka mwana nga ya mwasi. Ne va pas ramasser des épis dans un autre champ. Kokende koluka lisusu kobuka matiti kobuka ko moissonner, c'est-à-dire kokende kobuka ko récolter sous na bilanga mutu musuti. Ne t'éloigne pas d'ici, reste. Kolongwa na bilanga oyo te, tikala awa na basali na ngai. Regarde où l'on moissonne dans le champ. Tala bisika bazol buka. Et va après elle. Yo pe kende kobuka. J'ai défendu à mes serviteurs de na pekisi basali nanga basimbo te muta pengwiso te nzamba pekisi basimba yo te même si ezo yinda ndenge nini muta bengano na église te même si ezo kweya ndenge nini ya pekisi basimba biso te apekisi même si muta aza compliqué toza na droit ya ko bengana rit na bilanga te. Bilanga c'est l'œuvre, bilanga c'est l'évangile. Mutu moko ta zwin ndingisa ya ko bengana yo ke banda lelo olongwe mosali mwana nzambe te. Tanga frère. Quand tu auras soif, tango koyoka posa ya mai, tu auras au vase et tu boiras de ce que oko kende bisika wana ya kotoka zwa mai kende na bisika na etuluku bisika ona bidon zwa mai oyo basali batoki komi tokela mai te yo komela mai oyo basali batoki. Merci mon Dieu parce que ozana kati ya arche Noé il faut ozwa oyo Noé azanango okoki koluka biloko libanda te parce que Noé azana ba réserve nyonso ko luka évangile libanda te parce que bisika ba oteya yo bazana nyonso pona yo. Alors elle tomba le visage contre terre. Ya kwe ya fukami. Se prosterna et lui dit. Mérite yo za mopayo yebi ko fukama ndeni. Tanga kaka.
Comment ai-je trouvé grâce à tes yeux? nazwi ngolu oyo ndenge nini okoki kokipenga okipenga ye nga oyo naza mopaya. 11. Boaz lui répondit, Boaz ayebisi ye, on m'a rapporté tout ce que tu as fait bayebisi nga nyonso oyo pour osalaki ta belle-mère depuis la mort de ton mari. mpona bokilo na yo wuta mokolo mobali na yo akufaka. Comment tu as quitté ton père et ta mère Soulignez place wana. Comment otikaki papa na mama oyo aboti yo et les pays de ta naissance pour aller otiki vers mboko botami, c'est-à-dire rite oza na makila ya Abraham, parce que Abraham po pambwa mayifu atika ndenge yo po otiki baboti na yo, otiki bandeko na yo. Nazoteya mutu moko na poko lelo, il est arrivé un jour au décidé ki kobo ya masanga oza komona ngo lokola papa me olobaki niet ngana yo tokabwani lokolo tika ki tu as une récompense tika nzamba récompenser yo na poko lelo a récompenser yo na temps oyo batu ebele bazolela nzamba récompenser yo soki ezane loko na kobenga récompense première récompense na se ya moi nzamba sekisa yo kosekeza récompense toyokaki ndenge otikaki libota bayebisaki ngai yango te Boaz bayebisaki yo te oyebi déjà oyebi nyonso na salaka oyebi motema na nga oyebi ndenge na tambolaka tanga na yo frère. et les pays de ta naissance pour aller vers un peuple que tu ne connaissais pas. Otika libota na yo okei bisika oyo na peuple oyo mabota oyo oyebaki te bando botama. Que l'Éternel te rende ce que tu as fait tika nzamba zongisela yo oyo sala et que ta récompense soit entière. et que lifuti na yo ezala mobimba. Lifuti no ezala mobimba boyoki bisika tem na biso vandi bitem na biso nde yangwana lifuti no ezala mobimba soki nazalaka jour wana présent na lingo tuna Boaz c'est que pe lifuti pe ezalaka ndambu. Oui, lifuti ezalaka ndambu parce que na makambo etali lifuti bakoka kopeso salaire mais lokola mois prochain pe ko travailler bakopeso salaire nyonso te, il faut babombelo salaire. Mais na makambo oyo ya rit il faut lifuti ezala mobimba, il faut toyeba rit azozwa salaire mobimba ndenge nini, c'est-à-dire récompense ya rit il faut ezala entière mobimba. Na makambo etali ko seka il faut seka, na makambo etali ko avancer il faut avancer, c'est-à-dire na coin nyonso ya vie ya rit il faut ezala na récompense eza mobimba. Olela pona makambo etali nzambe bakosela yo makambo tika nzamba futo mobimba na miso abayi baseka yo tanga frère. De la part de l'Éternel, le Dieu d'Israël, epesa mela yo bongo sous les ailes duquel tu es venu te na réfugier. se ya mapapu ya na ye bisika oyo kobatama epesa mela yo bongo lifuti no ezala mobimba parce que otikaki libota no yo kobatama na sali papu. Mon Dieu mon roi, est-ce que nzamba zalaka na mapapu? Oui, David alobi oya bata makana sama papu na yala la kana kimia. C'est que tu comprends que nzamba zalaka ndeke. C'est pourquoi nanda ko Abraham ayaka yie na mapapu ne mibale. To vandi, to betaka Yesu maboko so to zaliao. Tika to betela Yesu maboko. Bisiko zola na nzamba pambola yo. To partager na makambo etali lifuti ya rite. Te lifuti ya rite ko zalaka lifuti ya rite te. Et vous appelez les foutis na yo parce que n'a pas eu l'exemple de rite. C'est-à-dire ceux qui ont eu exemple ya rite, on vous appelle les foutis ya rite. Boaz ayebisi etika les foutis no ezala entière. Place wanande. Tokoye ba récompense à rite ndeni. Bien aimé, okoki kozwa mbongo na vie eza récompense mais eza ndambo. Po mbongo esilaka. Okoki kobala eza nango bien, c'est ça dans la vie. Naturellement, il faut bala aux ananda kwa libala. Mais yeba ke libala eza pena bitumba nango. Eza li foot mais ndambo. Okoki kozwa mutu ezwa ka pepani. C'est que eza li foot mais ndambo. Mais problème ya rit. Azoluka li foot, azoluka récompense. Il faut tout zonga na Moab. Tango rit sabali. Rit azalaki na mboka oyo. Ya malédiction. Ba tote kango c'est bien passé. Je crois que zo zwaka ndambu tangu mobali ya Rita akufi. Mwasi mobali ya Naomi akufi. Mobali ya Orpa pe akufi. C'est-à-dire ba veuve ba misatu ba kufeli mibali. Ba sangani po bazonga Naomi a décidé parce que na sangwa yoka ki Nzambe a visita ki libota naye. Alobi lokola visita ki libota apesa ki bango lipatika na zonga na libota na ngai. A décidé zo zonga libota na ye Rit alobi ngape nazo kinena yo. Orpa alobi ngape tika na kinena bino. Toke biso nyos. Mais na comprendre que Orpa a dit landa aye bati aza un objectif te.
Et ça, bateau, bah, semble la caméra déterminée. Et là, quand il y a l'église. C'est pourquoi mon yaza ba conflit, makambo ebele, ake de koto problème, ozonga boeka ye, kuna ye mutabundaki, koto ba pesa rapport na ye parce que il ko kana aza orpa. Un jour, akosundula na ye makambo arit. Akosundula na ye bu voyage à Naomi. Parce que ça na objectif te mérite le bingai. Na ko fait mobile. C'est que na reporté. Na kati ya mboka ya Moab, repos ezala kité. Na kati ya mboka Moab. Et puis, ce qui est aussi et loko il faut bisunyo soto simba na poko lelo, irita bali. Ça fait combien de temps? Abotité. C'est que mon bali arrête à confier à Zay combat. A tiki rien. Je pense que ceux qui ritent à la canefis que na mwana. Alimoti kala na mboka na bango lobi Naomi lokolo pesinga mobile. Lokolo na bala ki mwana yo aussi longtemps qu'abotité. Na botité. Na koti côté. Okoko talibala ya stérilité te. Parce que na Israël, na bino balobi ekozala ni moins, il n'y aura ni stérile ni la femme qui avorte. C'est-à-dire il faut na koma yo ponza mena koma nzambe na ngapona koma na bota. Pona bota il faut na bota na mabele ya Israël. Oh mabele ya Israël bisika oyo ndeli lo bezali. C'est pourquoi tangu na mana bikaki abiki na lèpre ayebisi a Élisée bo pesa nganda mo mabele na bino na ke na ngona mboka na biso so kikaka bande ko na ngaba bande ogumba mela eke ko na bango ngana zo ndambo mabele na bino na gumba mela or ndambo mabele c'est la parole qui est partie à l'étranger, c'est-à-dire bisika soki to ogumba ma bien aimé place nyos yo zo gumba mela nzambe ezandambo mabele ya Israël ye na mboka na bino nkola pambola mtumako nzambo yo gumba mela ga futa yo nzambo yo tangisela ma ya mis na evro ya futa yo. Nana yebiso genzamba kokotika okabongo. Nana yebiso parce que batu baza confiné que kaka na confinement oyo kokufa na nzala. Okufa na nzala te. Nzambo yo salela tango nyonso. Azana livre na maboko na ye. Avant bafuta Mardoché. Avant bafuta Mardoché, il a fallu roi la te. Azala zotanga. Qu'est-ce que Mardoché a sala? Bafoutaye nini? S'il a été récompensé, Mardoché aussi a été récompensé. Il y a pas de foutama. Ce qui va se tonga, nzamba zo tonga, nzamba zo étudier. Comment na kugyo sepeli ça? Peut-être temps yo vananda, et en même temps oh yo musa les ozelayo. J'ai été jeune, j'ai vieilli, je n'ai jamais vu un geste abandonné. J'ai été jeune, j'ai vieilli. Na mona juste à l'abandonner. Namona mabala kokufa. Namona mituka ya cher kovanda na parking parce que kolo nangwa kofi. Namona avion ya munene basombi yango na cher mais sali crash ate loko balokotité. Mais namona te juste à l'abandonner. Namona te ya nzambe babwaki. Et tatiki libota abandi kolanda Naomi. Babimi na orpa tango akomi na katikati ya nzela Naomi abandi bizaleli mabe Naomi abandi maloba mabe na katikati ya nzela tango bazalaki na mboka ila fayetikala me na nzela mupepe kutanaka na bwato ya Pierre na katikati poza makasi ya kozonga sima te soki oponango kozonga te bisiko ezoyindelo kozonga te Yesu alongi deja motema ndenge mwana uti oyemba bolingo motema olongi deja motema lokolo olongi motema c'est que makolo ko kende kaka bifika motema ezoni mangai na yake pa na Yesu parce que motema elongama na tikala à cet âge en tant que jeune si je sers Dieu parce qu'il a vaincu mon cœur alonga motema alonga kaka te mais a convaincre motema parce que koki ko longa mais on convaincre te mais il y a convaincre pe alonganga soki alonganga alonga yo pe soko mataka mangengenge alonga yo soko mitika na musala alonga yo lokola alonga yo il faut le futi pe longa yo kolo pambola ase to ko betele sima bo bisika yo kali kamboy rit na orba lobi lokola to komeli awa mboka ngopeza pa musika te kuna pe mutako bala ngazate bokende ngana zongi Rita za même nationalité na orpa baza bandeko baza mboka moko mais Rita lobi azongi ngana kozonga lokola yete na batan ya passion na batan ya milelo na ba persécution na ba tribulation bien mais laissez que l'église soit touchée comme ça il faut pas l'église la toucher ce qui ressemble la réellement il faut zala na bato baza adversaire c'est-à-dire yozo inate mais il faut ba inayo et ça la ma bongo alobi vous serez aïe à cause de moi c'est ça la parole
nzamba ya no la kabana liloba na ye soko lingo sambela na liloba na ye zwaka ka liloba na ye zongisela ye parce que ye pour répondre kabisa ka liloba na ye zali alobini ngana okenda yo nzambe na yo akozanza menga soki or pazo ngana kozonga te oui ezana batutu banana ba okosambela mais lelo bazonga sima mususa zonga ne ko shina mususa zonga na ye ko lula mais yo zo continuer pantalon moko mais ozo continuer na nzambe et loko ko liezate mais ozo continuer ko landa ka évangile ozo continuer ko yemba mon frère et peut-être ezana batu mususu peut-être ba loba yango yo osambela to mona pe lote ya malunga na maboko na yo eloko malunga kozala na maboko na ngate eloko malunga fezala na motema nzambe po akopesa ngango bino bokomona soki Joseph a continué ko sala nzambe ezalaki pour la prison te mais ezalaki pour comme premier ministre parce que ayebaki bit na ye ezanzamba récompenser nga nzambo ya futarite akokoka ko futa yo mosala na nzambe tika batu ba seka tika batu ba loba tika ba critiquer tika ba bebisa même elamba na yo na yebike elamba ba memi ya yo me makila ya yo te parce que Joseph bazwaki kaka elamba na ye me makila ya taba ba ko selo makameza ya yo te est-ce que vous comprenez makambo wana papa pe alelaka na ye me alela taba alela Joseph te mais un jour boko kutana na deuxième phase c'est quand on la pambola il est azokende a komi na bilanga ayebisi Naomi permettre nga na passion yo na nzalo yo tokoko vanda te yo mama bokilo vanda tika na kende na bilanga ono kozwa ngolu na banda ne fiske ko lokota ka bango ba lekanga na lokota kana sima tangu na ko bando lokota sima na ko bando ya me matolia kana fiske oyo mais irite oye kan pourquoi ko yana tante ya kolona ozo ko bima na tante ko buka biso to koma ba chrétien na sima ya résurrection na tante ko lona biso dozate tangu yeso zo kota na mokili biso zalaka te tanga botama na Bethlehem biso zalaka tanga botama kuna Maria zonyo kama ka yo zalaka chrétien toko koma ba chrétien soki ba kundiye tanga azo sekwa ah yende mtu azo isika na yo mate atoteya ka yo asila prima place tika nkolo apambo na yo to lobi boy rita koti na bilanga mena tanga kobuka ah tika bakoka batambola na tanga kobuka amen tika avec le Bartimée amona na tanga kobuka amen hoko na mona ko clarité bando koma na Yesu koma lo lendo pona yena tanga kobuka amen kola pambola amen obuka santé obuka koseka obuka nyonso parce que natan ko lona akufa ka yile moko azolela parce que biso to buka koseka o yatikaki amen kola sunga yo buka okobuka yuta yaka natan ya komwasole ah te ko kuta na bo vie éternelle ba Abraham ba yoka sangwa vie éternelle te po ba bango ba kenaki natan ko lona amen biso to natan ko buka c'est pourquoi lobby vous aurez la vie éternelle. Même Élie, il n'était plus à Kendalolate. Pourquoi? Parce que le ciel n'était pas prêt. Mais maintenant, c'est lui qui est monté. C'est celui qui est descendu à la Kibisolola. Tokobuka. Zawananga. Bible lobi bwe tango akomi. Akoti na kata bilanga. Asengi. Pe ya bandi ko lokotaka. Pendant que y a zolokota. Azolokota ka bambuma. Bino bobuka. Parce que na Israël, loi eza. Soki bobuki mbuma. Oyetikali, bokoki ko sili sa te, c'est ça la loi de Moïse. Boko sili sa il faut botike la bapaya. C'est pourquoi ceux qui bino bomoni yeso aye para bino. Et que bo utiliser ya tata muchi bakoka asali nyoso botika pa ke na nation. Oyetikali, reste ezala ya nation. Amen. La nation ezangana yo. Nation, c'est l'église Vie Nouvelle Kingasani. Tinga nzamba pambo la bana nga église Vie Nouvelle Kingasani. Biseka nyonso bozolanda nga bo pambo maboko buka, boko seka, boko témoigner, boko yebisa batu venez voir. Boko yebisa batu yebisa bango alongola nga na salon. Yebisa bango apangusa maya misu nanga. Ndeko awuta ko yemanze momoko. Ayembinze balobi epesa mela yo kolongola soni ya mabota. Epesa mela David ko kwesa Goliath po libote yuzulongola soni. Amen. Epesa mela ye koya nanda ko veva serpta kolongola passe nzala oyo veva serpta za ko banga epesa mela ye ko sekisa veva nain azotambola na mwana ebembe epesa mela kaka Yesu asekisa epesa mela kaka Yesu yo fuka melaka Jésus Christ yende makoki Yesu nde nazoteya yo Yesu ba maite papier te Yesu akokoka Yesu nde récompense yango tango ayebisi akuti azobukaka yoka rapport banda koti na bilangao tomoni ko pe mate yo frère sœur papa nanga kati na Yesu
Pour sombi kaka o sombi kiti 25 kiti na église o komi osoki ngate ngape na lembi na ngai kutu ozo lemba ndeni yo ka rythme ninga bazolo babanda kotaki apemite apesak aope mate apesak aope mate ozo linga po prier o kota pe prier nzambe na lembi na bondeli na lembi o bondela ki o banda gernin po soki sa hernin frère même ndenge bozo yemba so le go yembi David a combien de psaumes? Le psaume de David, combien? 150. Yo a combien? Olingo lemba. Yo a combien de psaumes? Oh papa na omo na passe mingi, Job abanda passe na chapitre 1 à ceux qui sont na chapitre 42. Yo ka récompense chapitre 42. Il continue. Abatela ki Elikia. Balobi même koka oya vanda ki na lise pa ya Betsaïda. 38 ans na Elikia. Yo lingo bungise Elikia. Ko bilambe zate ya kolata. Olingo bungise Elikia po bazotonga yo na musala nzambe libota bazobalukela yo tika to bana ko avancer na yebisa yo ke nzamba ko sala ngolo ko tatola nzamba ko futa yo nous aurons la récompense ceux qui ritent azwa récompense frère ko zwa récompense ma vesti no ko zwa récompense ma vesti munde lo ko zwa récompense moi je sais nzambo yo to kendelaka oyo to tikelaka nyonso tozo kende ko luka butu eye ondimiola la na pavement alors ko zana mbeto munene pavement efutaka pavement efutaka molokoti azali yende semba bilokota oya kokuta olali na pavement yenda kolokota yo kabo was tangwa ye adi ma fille lokola ba yebisinga eko permite o permite lokolo permite ma fille lokolo permite continuer kaka kozana bilanga nanga na pekisi ba toucher yote ne touchez pas mais ouais ba toucher yote et soki wana te ayebisi ye toyoka kindenge otika kilibota na yo otika bandeko na yo otika ba famille na yo polanda okende na peuple yo yebaki te tika récompense pesa mela yo nzambo l'Éternel sous les ailes de qui tu es venu te réfugier sous les ailes de qui tu es venu te réfugier merci Narit chapitre 3 verset 7 à 10 sokotangi Naomi a koteli Boaz na butu na minui alali na makolo na ye Boaz alali na kati esobe Naomi aye na makolo na ye alali ayebisi nini ayebisi ye na lingi tangu Boaz azolamka na minui azofonga misi yo nani heureusement ezalaki na temps ya Rite na Naomi soki lelo heureusement soki lelo bamona kaka mutu moko boye aotambola na pasteur d'ailleurs lelo na mokili komaka bongo botambola na soki yo pasteur ndongo zawana to mosala nzambe to bato nyonso bayebi ke oza mosala nzambe so bamoni onande même ndeko nomona tata mwasi bozotambola na ye tomona ke clarté po biso bakomonaka biso clair mokolo moko te ti mokolo nyonso kozonga okozalaka clarté koluka pe ko se justifier te kwani bomonanga clarté tika na répondre mutu te akei na makolo na ye bowazalali mérite bilange kokite il faut y kolanda su Boaz bilango zobuka ozobuke kokite na buki me kokite na posa lifuti on atikela ki baboti nanga na posa lifuti la récompense de Rite azoluka lifuti akeko kota na chapitre 3 akeko kota tina makolo Boaz ala muki yo nani abi nazaka ka mopaya oyo mona kina bilanga na yo mais nini lisusu na butu boye alobi yo nde mosikoli yo mtozana droit ya kosikolanga étends ta main. Aïbise bongo. Ce qui est frère Azapra ko otanga biso rapidement pour y babiso milité. Kaka zo ta place wana kaka étends ta main. Étends ton aile voilà. Aïbise étends ton aile. Tianga lipeka sembola lipapu na yo, sembola loboko na yo na batama. Na sikolama, na zwa makasi, na zwa récompense. Tanga frère sogezali. Soko kom place wana moni yango, soko moni yango tanga yango. Étends ta main. Tango zoba natande natikila kionyos natikila bilanga alobi te bilange kokite yo lobaki récompenses à l'entière bilange za entière te nakoki ko bala me yango te mutu na yela ki na église nakoki ko tatola nakoki ko zombongo nakoki ko voyager na yaki na église pona yango te na yaki na église pona zwa repos et récompense entière c'est la personne de Jésus-Christ en totalité bobimba na ye yango nde récompense entière Nana lobaki kenzamba peso récompense entière. Yemoko. Dans la seconde lingo bonde la zone c'est le malobanaye. Alors yomoko muto lobaki ke li futi nange kozala mobimba ayebisa yo ne craint rien. Ah nzambe na bomoy.
nabokisa eliki ate boyiba mbongo bokoyiba eliki ate eliki ekende te ata obandi kotourmente motema na nga zokisa nga na motema me okozokisa eliki na nga te kola pambola est-ce que oza na baboko tobetela na tata wana tobetela ye mei est-ce que ozali awa na nga lelo naza vraiment na posa motu moko ayoka nga makambo ozoyoka nzambe oyo otikela libota nzambe oyo otikela masanga nzambe oyo otikela bagroupe mabe nzambe oyo otikela bakamarade mabe aza na lifuti afutaka il faut amonisa différence soki or pazonga lokola yo ozongi te il faut mona différence apambola yo est-ce que omoni place wana tangela biso tanga frère tanga telema tanga Boaz dit qui es-tu? Elle répondit, je suis vite ta servante. Boaz alobi oza nani ya ilobi nazareth mosali na yo étends les pas de ton manteau sur ta servante car tu as droit de rachat. tombola sembola zel na yo sembola lipapu na yo tiango likolo na ngai c'est que ce qui te comprendre bien yo lobaki éternel c'est que yo nde muto zana lipapu éternel o lobaki wana eza yo nde sembola loboko parce que muto azana makoki ya kosikola nga mosikoli na nga eza yo. Merci frère. Ekoki nango wana sembola loboko récompense na nga yo nde Boaz. Elita ndimi atambola na sima ya basali mais akani basali te akani biloko azolokota te akani nde Boaz mobimba tindenge Boaz azoyebisa ye nzamba récompense yo récompense ezala entière wana nani c'est que entièreté ya récompense ya rit c'est mobimba na Yesu na vie ya rit. Amen. Soki Yesu aza na ndako no mbongo ekoya. C'est pourquoi moi si wana azaki veuve ya Serepta tango abimi azolokota matiti lokole li aye komilalela wana oh merci tango li aye komilalela wana c'est que mapa ekozala wana na ndako wana biseka Yesu azalaka lokola règne ye wana c'est pourquoi lokola règne kendaki na fête oyo masanga esilaki il a fallu règne ebota masanga mosusu bato basepela. Or le vin c'est quoi? C'est la réjouissance, c'est-à-dire na fête wana esengo esilaki fête c'est la famille fête bisiko botama fête ezanda kwa barit bisika bakufelaka mibali soki Yesu aye c'est le règne soki règne aye bibembe baseko akaba baba balobaka ba aveugle bamonaka bakoka batambolaka. Oh mon Dieu mon roi tika bisiko zanyo ezalaki vide et comme récompense Yesu nde muto ayaka kozipa batru soki mwana etike azangi papa Yesu ayaka lokola papa ya bana bitike soki mwasi azangi mobali Yesu ayaka en tant que mobali ya baveuve. C'est pourquoi tant une femme tsunamite dans 2 Rois chapitre 5 2 Rois chapitre 4 amoni Élisée azoleka aliaka na ndako na ya lobi kolia ekokite il faut tozo mobimba Élisée la kao tala ozana posa mobimba Yesu otambola na ye ozana posa mobimba Yesu obana ko sepela na vie na yo soko lingo sepela ozana posa kaka mobimba ya nani Yesu te betela mobimba wana maboko mobimba na lobi récompense ya rit c'est la totalité de Dieu dans sa vie totalité yango moni tango yebisi sikolanga osikoli nanga tango yebisi sikolanga yondo zana makokia ko sikola yondo zana makokia ko bunda yondo zana makokia ko longola mutu soni yondo mutu zana liloba epesa ka bomoy yondo mutu ko opekisa mupepe ya libota nanga bande ko ba épreuve aux autres traverser ndeko zola nangai ko déséquilibrer surtout parce que aux autres traverser bataille difficile. On me kawe simbite, on me commerce simbite, on kelufu simbite, on zongi awe simbite, et yé ko yimelo le sous na bakambo confinement. Donc rien ne marche. Rien ne marche, mais ta foi marche. Rien ne marche, mais ton espoir doit marcher. Bayibo nyonso, mais bayibo elikate, ndeko ko benga papa, bayibinga mbongo nyonso, siko na temps oyo nako sala nini. Na biso bayibi yo mbongo nyonso, mais bayibi yo elika nyonso te. Elike vivre. Restaure ta foi, restaure ton espoir. Oyebaka Yesu asalaka nini oyo yebaka asalaka yango asalaka yango pe akosala. La récompense c'est la personne de Jésus-Christ dans la vie et nyonso Yesu aza alobi là où je serai vous serez c'est que soki Yesu aza mobimba na vie na yo soki akozala na lola yo kozala wapi na lola to betele maboko irita lobi récompense yo nde sembola loboko sikolanga rachète-moi na uti na pasi yo nde sombanga parce que na ina temps ya moisson na yeko buka na yoko buka o bango balonaka bakomi lobi ba melama ina mazipa batinga mabulu batimola te babuka na bisika o balona te banani bisoti tango ba obometo zalaka te mais tango azo sekwa tozana ye. C'est pourquoi
Toni to expliquer le komoko. Rita zo pour nakaka minuit tango Boaz alalaka. Mais pendant que Boaz azalaki na bilanga, pourquoi il bisa kete ke sikolanga na miso abatu? O sikolangai. Mais Azeli alala. Azeli alala wani koka ko simba biso nyos. Azeli alala. Ndeko zo landanga Rita azela Boaz alala. Zalaka patient. Yeba ko zela. Même moi nana azalelo na 2 mois. Zela ye kotinde maite. Oko zela akola. O força kanzo to boyeni. O na lingi na koma munene. O lingi koma munene zela ko koma munene. O lingi ba nomera soki nini? Non. Rita zela Boaz alala. Azela. Na pasi na ye me azo zela. Kutu tamba zo tambola na Naomi. Aibisi Naomi nzambe na uzanzambe na ngai. Mais Naomi veuve. Tozolanda Yesu pona mbongo toyoki sango na ngote. Tozolanda Yesu pona lisiko nanu. Tozolanda Yesu po alinga biso. Alinga yo na mabe nyonso sala. Alinga ka yo pezo continue ko linga yo. Soko za na bomo eza prix ya makambo bato azo sa elote mais eza prix ya bolingo na Nzambe. Kozala na bomo c'est le prix de l'amour de Dieu. Kozala na bomo c'est le prix de la grâce de Dieu. Kozala na bomo yango irita lobi nazwi ngolu ndenge nini. Nazwa lisusu ngolu. Alobi na nazwi ngolu ya kozala na bilanga na yo mais nazwa lisusu ngolu. Oyebi ko yemba senga lisusu ngolu ya komata na Nzambe wana. Okoki okutana na Nzambe bosalika croisement ya lekibo yo lekiboye. Mais le problème senga ngolu ya kotambola na ye. Soko tambola na ye mupepe koto sabino. Soko tambola na ye c'est pourquoi Pierre a yebisa moto. Je n'ai ni or ni argent parce que nazo tambola na oyo j'ai. C'est que j'ai vraiment Jésus-Christ en totalité, la récompense de tous ceux qui ont besoin d'une récompense. Le salaire, c'est Jésus-Christ. Si le salaire des péchés, c'est la mort, mais les dons gratuits, qui ne se méritent pas, mais non, il a mérité. Mais bien sûr que c'est ça qu'on mérite. Au cours c'est capable basalilio scène moko c'est quand même mais c'est quitté. Ce que ça n'est que c'est maintenant c'est Jésus-Christ lui-même. Maman, même bano yozomona mitu ezo sala te selon yo pesa bango petite bana nga mitu esala kate. Mitu eko sala, zala passer eza na temps oyo koyaka mwana raisonnement ekozonga. Akoyeba ke o mama na kofinga esute. Akoyeba ke o papa na konisala lisuma kama na zo sala te. Soki azonga ka 0h 2h akozwa conscience akokoma kozonga 16h avant nandao. Parce que zaka kana moko éducateur, yende muta édikaka, yende muta zwaka vie ya ritz. Abandi ko réparer yango. Yende muta zwaka Saul po akoma Paul. Ezaka kanzambe wana. Récompense yarit. Yakarit. Symbole loboko sikola ngai. Aye ko sikola ye. Na miso bat. Mais na butu pourquoi zela ki butu? Parce que nation ezana mobeko lobi n'allait pas vers les nations. Nzambe ya Israël azan nzambe ya ba nation te. Mais pour comme nzamba ba nation, il a fallu ala la nekulus. Oh mukolo biso tozwaka makasi tango mataki nekulusu. Bisika oyo rita yaka na makolo na ye tango ya mati nekulusu. Oh pongi ya Yesu likolo ekulusu nde lisiko na ngana yo. Yoko dinda te okoyoka soni to kozala récompensé parce que il a fallu Boaz alala or Boaz c'est Jésus-Christ. Tango alali nekulusu bisika ne makasi na biso ba nation yaka. Amen. Est-ce que vous comprenez ma camoy? Yango Bible lobi tango alali nde église botami nde mutu moko azalaki wana soda moko azalaki na atubi nini botonga nini oyo likonga maye bimi. Je me pose la question, est-ce que soki mutu azoki ezalaka maye nani mutu bimaka? Or je comprends qu'un véritable Adam pour Ève solo abima. Il a fallu véritable Adam amatalikolo anjete. Tangazo matalikolo kulusu nde l'église botami. Mutako tout chaque église azate. Mutako ki ko kanga église azate. Oh non, na kanga église c'est-à-dire ko kanga église c'est un document ko boya bando rené na quartier, on a okimisa bango. Ah! Okimisa bato balale la pongi. O bois que la mbasi moto balale la pongi. Oyo kiza sol na kosala toi yo kasoni na osambwise te okoko sambwisa ngate oyo lingo sambwisa balalele pongi o sambwise te oko sambwise na 1 mois 2 mois mais après 2-3 mois Joseph amataka kaka comme premier ministre. Amen. Oko zala récompenser c'est qu'on kolo pambola yo mobimba ya récompense ya rit c'est Jésus-Christ. C'est pourquoi c'est là qui est na butu tanga zeli na butu kokota na ye donc liwa ya Yesu bisika obiso to yaki ko zo récompense nde na tongo nango to bando tatola elonge monani
mama ozolanda nga tokozwa batan awa tozobanda kozwa batan ya kobondela numéro ozomona wana benganga benga soko oza na problème il faut tobunda mpo na récompense na yo na Israël soki Ruben azwi mabele Juda azwi mabele il faut pe bitumbe continuer po bandeko pe mosusu bana ya Israël bazwa pe mabele soki ye abali il faut tobunda pe yo po bala ozwa pe esengo yo po ozala récompense nayebi ke lolo kokende mais na samo nzambe asekisa yo tokozwa temps ba prière tokozwa temps ya koluka nzambe numéro batie wana problème ezotungisa yo komimela poison te soko ozana mposa komela mela ata mai somba mai ya opire mela komela poison te komitia singa te eza na moko akufelaki yo récompense na yo nde ye soki tolobi récompense eza nde présence ya yesu lifuti ya yesu vie éternelle yango nde récompense arite totika mabota totika nyonso mpona kolanda ye Emmanuel ye nde Emmanuel ye nde Emmanuel na biso toli tobondela afutaka na kolanda yo po futaka Emmanuel atana pasinga nazolanda yo Emmanuel Zambe malamu ema Emmanuel papa malamu ema Pakufilelo na leki na ninema Lolendwa nini na salela nzambe yaya Ataba finginga na zolanda yo yawe Moninga malamu seyo nzambe yawe Papa malamu seyo nzambe yawe Makaisa basantu seyo nzambe yawe Yawe na kolanda yo yaya Banda kubondele longo na biso Yemse na kolanda yo Na kolanda yo lifuti na ngai Na kolanda yo makasi na ngai Banda kubondela na biso Banda kuevoke ye Yebise na kolanda yo Oyebisa kinga yo sembola loboko Sembola loboko Sembola loboko Yesu Sembola loboko kundela ngai Na bitungo ya ngana mokokate Selela ngolu Yesu Emmanuel Nzamba fina ngai Selela ngolu yo mudo nzala Misika wali kumanagezani Yondo defanda kabatu Nzambe ya likota na ngai Nzamba vigo venti ngasani Nzamba bana na ngai Yesu Wendo moni Na kolanda yo Nazalo kola riti na kolanda yo Merci Merci Nalibye ozala ta prière Yebisa Nzambe soki obombi nga na temps oyo naye kobata manasa loboko na yo naye kobata manasa lipapu na yo naye kobata manasa lipapu na yo natambola na yo naye kobata manasa natiki libota natiki banzamba bakoko natiki hotel osinga loketo tu natiki yebisa ye naye kolanda yo nazaki obata masoki nazwi problème peut-être ozako bata na kolangwa okobata masu na kolangwa te okobata makati na Yesu banda kobondela yebisa Nzambe na yo merci Jésus toyo kobata lebana na bomi bana na ngai na bomai molonga na ngai bande ko na ngai baboti na ngai belle famille na ngai nyonso Seigneur notre Dieu ma beau frère ma belle sœur na ngai ba beau père belle mère ni bota bomi bana ko na yo bata me bana yo Yesu to bata obo babiso to bata mina ndako Abraham na yebi ndako milengo ya ngwala o Jésus na kolembate merci merci tokolembate ndeko otote yo pasteur fils Mundele ya église Vie Nouvelle Kingasani dans la grande communauté ya église Vie Nouvelle représentant légal na biso pasteur Lundu Kayolo tikanzamba pambola yo toza adresse ya église Vie Nouvelle eza na juste na Bonamarte na avenue Makonga numéro 1 sima ya maison Winner soko komi wana soko wuti bibwa okati ngambu soko bakitiyo na Benjamin okati ngambu soko wuti boye na centre ville okati ka Pascal deko zokoma eza na avenue Makonga numéro 1 tika Nzambe apambola yo naza disponible pour nous avoir ba prière makasi na biso eza losambo force ya rite eyaka na prière so za na posa prière problème ezotungisa yo peut-être ozaki décision miboma ozaki décision sala n'importe quoi wana eza lifuta Nzambe te ba déception eza lifuta Nzambe te mais eza épreuve koka koya tokosunga yo na losambo toza disponible pour na kobondela pona yo parce que musala na biso nde yangwana tika Nzambe apambola yo
aux récompenses. Merci. Emmanuel papa malamu yawe Emmanuel moninga malamu yawe Emmanuel ya malamu yawe Emmanuel tika toso mona kulanda yo yawe Emmanuel tika nya mona kulanda yo yawe Emmanuel mona kuluka yo yawe Emmanuel ya nanga yo yawe Emmanuel moninga malamu yawe Emmanuel